Messieurs, dames, Tangue Koki. C'est makasi ya kozala oboso ya baitando la bino ngai wa bino Ange Kashila na bomesa ndezaka bongo ko beta masolo to ko pesa sango ya ekolo Congo ndesaka ete nazaka oboso ya baitando na bino kasi c'est makasi ya ko bisa bino ete kime ekoti bongo na kwa mutu esika wapi to na plateau de bateke et pas wapi bateke na bayaka babandai ko bunda ministre EPST assurer à l'objet sécurité premier ko makasi pambate batindi ki pa basoda ya kusopa pour kotia bokengi na kati ya etuka wana wana pe tozongisi matondo mingi na mukambi ya EPST toni mwaba pona na tina ya kokotisa kime bandai ko bangisa kuna lisusu bakobeta lisusu masolo ya bana bakotanga te kasi kimia ekoti. Et c'est comme si na mama oyo babandi déjà komilengela pona kozonga sabana na kelasi kasi tokobeta masolana na mwasuka pona kusunga ba orphelin ba oyo bazangi eloko nini ya kokendela ngo kelasi Antoine Tshilombo Tshisekedi asungi bana oyo bazanga ki makoki ya kofuta pamba te yango ndezaka likambo kasi sana bana misusu bakozana makoki tango mosusu mama atekaka ndunda tango mosusu mama patekaka lipa kasi ba oyo bazangi mama na ba papa et mama na tata na bango ekozala ngai na yo kasi toko sala na koyebisa bino lolenge nini ya kosala po ete bana na bazwa ta sac bazwa ta biki ya kotangila to bandi sikopo na makambo oyo ya basangola biso sengeli na koyebisa na bandeko ete mapono mizo ya Antoine Tshilombo Tshisekedi abemi biso likolo makasi amatisi biso penza na esika to banzaki te tokokoma. Lelo soki opposition zozanga argument ekomi ko bunda bitumba balongola mboso se Antoine Tshilombo Tshisekedi alongi. Tota komona awa Mama Marie nde oyo aza militante ya SID atindika ki mama ona na mafinga po eloko kofinga ezate tembe sili nde bakomba kongole balobaka tozaka ona pona bolingwa Congo kolakisa eloko nini ezosalama na Congo. Lelo kotelema liboso po akofinga Antoine Tshilombo Tshisekedi esengeli ozala makasi ata pona kotelemela misala na esengeli ozala makasi po tokotuna yo tango ozoboyela Antoine Tshilombo Tshisekedi eloko nini ya sali abomi nini oyo ya malamu Kabila tiki kasi alamusi oyo Kabila bomi bandeko mosusu bazosala confusion alobi ete nakutana ndeko moko alobi ete tozokosa bato mpona makambo ya lemba imbu ezaki projet ya Banque mondiale bona ebite Banque mondiale apesa projet wana banda mokolo nini na ane nini endenge nini ekota na 100 jours esalami kaka na mbango po Fachi alobaki ngana bino touti komona na théâtre ya gouvernement Kabili eloko nini esalamaki matata poni ozwi 300 millions de dollars pona kosala bilanga oyo ya bakongolais tomonaki bilanga le bandeko leisa nde Afrique du Sud biso to bandeko kozwa ba déchets mais pona kozwa ta déchets ezaki likambo elelo oyo na 5 millions ya pamba ezoleisa basoda nyonso et puis biso to kodiembela na sima basoda moi soda moko moté ma komi akabi moi saki kala te baki basoda ko kabata 5000 francs mais lelo basoda ba komo sombela pe bato moi saki pona ko kaba po batele bango na saki moko soka linga somba mibale ba éviter gaspillage po tozo mona ngona makambo ebele biloko yaka ebele na ba parking boke na esika wapi biloko yaka ebele kasi romona mikolo mibale misatu elimwe masango emati fufu emati ekendaka wapi mezana bato basomba kango pona kokende kosala ngo sabotage nesika bae o batekelaka bato na prix ya natalo ya se bakozwa makoki wana te bao bazaka na mbongo ebela kosomba ta 2 camions mobimba kei na ye kuna etikali vide lobi nango biso bakongolais tomataka biloko so eloko eza te tokomo matisa soko ebimi tokitisaka te totikali na pe wana nde tokomi na mwa problème kasi lokola tokomi na liboso ya l'état moko responsable azo gérer depuis makambo ya bukanga londo ebanda nazoka trouble te na makambo basoda bagangi kotonga nazwaka te po kala ezalaki ya na basoda mosusu bazwaka salaire te et na bafonctionnaire kuta ezalaki chaque mois tomona bamarche toza 10 mois impayé 5 mois impayé bon nayebi te kobanda Antoine Tshilombo Tshisekedi. Et c'est ça la combien de mois au bafouti bangote. Le contraire, koute zo sala été, bazo bunda na pona komatisa. Tant de vie à ba fonctionnaire, pour biso to yebi kala ba fonctionnaire,
okoki kotiela bango motema te batata ya bakoko na biso ntango babanda balingaki babando balisa mama na biso soki kaka mama aye alobi ete molongani na eza fonctionnaire akomi kobanga po fonctionnaire azolakisa o déjà elonga pasi or aza moto moko akosala mosala na lolendo po mbaba te akosala mosala ya leta kasi na eleko ya kabila fonctionnaire azalaki na ntina te soda mpe azalaki na ntina te nde ntina ya bakulu na ebimi ebele soki ka eza pembeni moko ya songolo paka ya bato to ya quartier moko boye okomona ka wana nde ebimisaka bakulu na pamba te soda azalaki mpe na motuya te policier azalaki na ntina moko te tobandaki komona et surtout makambo etali la police kutu koloba te bamampinga oyo bakendaka kutu FRDC ezalaki na mwa esika pamba te bazalaki na nzela oyo babimelaka kasi na nzela oyo la police eutaka mingi ekoto na ngomba Kinshasa nayebi te so na baprovince mpe baza na esika oyo baformaka la police nayebi te soki basi basali pamba te oyo ezalaki na ngomba Kinshasa awa muza tika yango Kabila boma ekoma bandaku ta mosusu babiro ya bato misusu bato bakofutela misusu basoda bango moko bazwi bapolisier oyo ya mikolo oyo ya Kabila eza bapolisier oyo tokoki mpenza kopesa bango mbeba te pamba te moto bapesi eteni ayebi ntina mosala te aza na éthique mpe déontologie ya mosala te so bapesi ye kaka teni ayebi kaka fo babenge kundi babenge mokonzi libanda policier aza moto oyo azaka pembeni na bato moto oyo asaka bokengi ya moto na biloko na ye lelo oyo Kabila apesa biso impression ya policier isengeli ayiba moto na biloko na ye biso aso moni policier kana esika molili fo kima pamba te bapesa bango makanisi ya soko moni moto fo zwa obotola ye na biloko na ye lelo nakutani na eloko moko esalami na retango na koya epesenga mpe posana meka koloba mpona kosenga na Général Kasongo Silvano Kasongo ameka koluka lolenge nini ya kopesa formation na policier surtout batala na date kobanda ta 2015 2014 kobanda na wana baone so bakota ti awa bameka formation moko boye po ekozala pena na tina na makambo etali penza bokengi ya ekolo sécurité ya ekolo to bokengi ya esika songolo pakala soki policier azoye batina nango te kozala mwa pasi pamba te policier batiaka pembeni ya bato po akokengela moto na biloko na ye soki amoni moyibi soki amoni moto ya mabe esika ya population akoluka bundela population na tina moko penza ya malonga kasi lelo oyo balakisi biso penza te ke policier aza wana mpona kokengela bato lelo Kabila tika système moko to ezaleli moko ya bato bayaka na bamoto na bango na butu mpona ete basusi ya te kengela bato baka na bamoto bayaka na mituka na bajip kasi na mutuka moko eza na mbongo basengaka bakangisaka oyo babengaka soki ya kafe soki eloko nini nde ezokomisa bango mpenza bafeneya na mosala na bango na butoko benga bango boye esika songolo pakala azoyebisa oto aka mibale awa so na kei na kotala biloko ya bato policier aza mpo kotala mituka policier aza mpona kosala garage to aza mpona kokengela bato na biloko na bango yango tokoloba na ndeko Silvano Kasongo kala babandaki koyeba ntina na bino te ntina ya basoda te ntina ya bapolisier te tozosenga état de droit ekota na makambo nyonso policier mpe aza mpe na droit ya boye policier mpe aza mpe na droit boye twana bosenga tozosenga bino tozosenga oluka bastratégie moko tomonaka ndenge obundaka mpona kopesa bato mateya otindaka roulage akanga moto ya bato mpo azwa mbongo te otindaka roulage akanga mutuka ya bato mpo azwa mbongo te kasi baoyo bakota na mosala kisoda mpo akozwa misolo lokwa ndenge moko na bakota politique mpona koyiba misolo ya leta ezosala mwa pasi bato fo bayebaka mosala na bango soki moto aza na ebongo ya leta fo ayebaka akosalela nani mpe akosala mpona nini ntango moto alingi akota mosalana ayeba kosalela ngo mpona ntina nini na yango ekozala mwa moke mpona kobakisa kasi na mambi matali bokambi ya Antoine Tshilombo Tshisekedi na banda kobeta lisolo mpona ezaka bafenetre tokotaka mpona kofungola moto nyonso akoma mpenza na esika oyo biso nyonso tozaleli mpo tokoma esika moko lelo tozose retrouve esika moko tokomisi Congo makasi tokomi Congo ekomi obangisa bato po population asi ayebi eloko nini ye asengeli kosala population akomi oyeba mpe droit na ye
tozola musa sous population atambola bitambola tambola te marche ya ndeko Martin Fayulu azo marcher pour ete balongola mboso bona éviter mboso muta vota loi ya ba député bazwa misolo belete et puis Martin aza député depuis 2008 c'est depuis 2012 azala déjà député et loi nini Martin Fayulu asala pona kosunga ekolo asala na bakimbuta moto asala ete kimbuta ma gouverneur o aboma kisasa eza ndeko Martin Fayulu po bazaki baninga et lelo yo bandeko babosala ka mwa mbango mwa lombango alobi ete salaire ya ba député eleke ebele ekita bon na éviter ba basaka mibeko wana to bakelaka biloko nyonso option nyonso toyebi ete elekaka na parlement engonga oyo est-ce que eza penza na mutuya ya kobimisa bato po ete bamarche na tina etali misolo atako misolo yango eza ebele kala nyonso wana bazalaka wapi kala nyonso wana babande kosala nini et puis babande kozela nini totikali kaka na mvula be moko mpona maponomia kala mingi te tozomona distraction ya opposition azo milengele te mpona maponomi et puis ntango tokokoma na 2023 bakoloba ete tolingi kadima te botya mutu mosusu sikoyo wana eluka basala magie ya koluka mokambi ya seni soki balobi ete bandimi o ndeko Martin Fayulu alobi ete balongola kadima ekopesa ngonga mpona glissement koganga ete tanto ntino botseka ezalaki na bosenga ya koglisse e na ngonga oyo akoki komilengela mpo ye abimisa badepute oyo bakosala mibeko koleka kutu na ye moko mokambi ya esidi azala badepute bambala ebele me aza ata na projet te ya loi oyo ya kopropose na badinga ababoya ata koboya me quand même ezala na likanisi ya kozala kosala loi wana mpo ete bakritike ata na loi na yo tozalaka kodiembelaka na nsima ya bato te lelo kongo lelo eza lisusu ya bajololo te kongole nyonso atelemi esengo makasi lelo komona gouvernement atelemi alobi ete FARDC aza makasi ya koconquérir Bunagana et lelo yo marche ezosalama lisusu te mpona makambo etali este to état de siège eza sikoyo elonga mpona faci e bachantier ezosalama Kisasa mobimba Kisasa kutu na tie Kisasa me Kongo mobimba Kisangani Mbujimai Lubumbashi baosala aéroport awa kutu koloba te elenge esakala mingi te ezobima na courant eza bitumba nani eloko na ngi naloba na bandeko distraction ezwa biso te marche biso to bando sale bando zala o eza na faveur ya population to betaki maboko na baye batelemaki mpona kobengana MONUSCO mpo MONUSCO ezwaka mbongo na biso ya pamba esengo makasi mpe topesi bino mpe alongonya mingi na population e FARDC ndimi ebunda na baye oyo bakangi Bunagana tozosenga su population azala na nsima ya kosala bokengi na ekolo to na mabele ya songolo pakala kotala mouvement ya moto nyonso o aza na ezingazinga po bakotela biso kobanda ebele kobanda kosala bamvula ebele tofanda na barwandais toyebi bango ndenge nini bazalaka toyebi bango ndenge nini baliaka batambolaka ndenge nini toyebani e tozosenga na kongole nyonso koboma te kofinga te nini te me osala bokengi so omoni mouvement mabe okoki obelela so omoni eloko mabe oyebisi tokomi na eta moko biso nde faut sauver Congo lelo Antoine Tshilombo Tshisekedi azo réaliser ba projet tokomi na 50 mais so to vito tanga nde na lobaka kaka ba to sala to tanga biloko ya sali ekoleka ebele makasi ekoleka ebele makasi e wana eza musala na ye moko ya kozala liboso ya population mpona koyebisa ye mpona koyebisa bango ete botala na sala kiboye ya lokuta pete esalami mpo bato ya coin songolo pakala bazali mpo makelele ezala deja na epoka Kabila na musée ata mutu moko te alobaka mpo nango elelo Antoine Tshilombo Tshisekedi alamuki alobi basala yango ekoma osalama elenge sa oyo bakosala oyo toboyi te projet ezalaka nango ndeko moko alobi makambo ya Lemba Yimbu eza projet ya Banque mondiale projet ezalaka ekolo nyonso projet ezangaka te OVD to entreprise songolo pakala bazaka na ba projet ya ba partout ya bisika nyonso Congo drapeau Congo ekopepa sauf que ça kana ba volonté na constitution la biso bapesaka biso ndingisa ete bana batanga kelasi te eza nango mobeko likonze epesaki kasi mpona nini bana batengaki pamba te
po mokambi ya tango wana azaki na bosenga te ke bana batanga pamba alingaki bana bakoma bakuluna lelo to se retrouver na bakuluna ebele po bankadraki bango bien te po ba mama na bango bazalaki maltraité et surtout mingi na zonga kana la police to na mapinga po na nini Kabila négligeaki bango ataki bango na esika o esengeli te atako ba komino na bambongo ebele tende bolo ba ete ba député bazozwa mbongo ebele ba militaire bazozwa muke makambo ebanda kala bakobeta nzete te po nyonso ebonga ezosenga bato baya na ba projet na bango ya mayele et projet na yo to pona kosunga ekolo ezosenga ka po bimisa bato na nzela te po lakisa biso za leader azalika moko Tshisekedi wa Mulumba et na Antoine Tshilombo Tshisekedi pe azalaki leader pamba te asi asala ville morte o nga na assistant nango na yebi bato babima te et lelo yo marche ezosala maka na kwe moko boye po Martin Fayulu asala marche il faut aleka na ngaba azo ba shege nyonso ba profiter ba yiba po atondisa bato aleka na masina yo si omona Tshisekedi wa Mulumba osala marche o banana na Kingasani asala ngote et banda osala coin par coin ba yebi ona ofo ba sangala ba kutana bo Tshisekedi akenda na commune monte po ke banda marche. Donc, leader azalaka lobby maman batu batosi. Ezali kama makila to force raté. To komine le komoko congolais ndé azombiye baté. Bisonde to salaka ba Martin wana, bisonde to salaka ba député wana. Et lelo so to moni ke député linka yemo zo mbongo ebele to pouvoir bango na urne. Député nini asala ki député ta Martin Fayulu za député ta na projet nini ya société projet de société ya population ça sala ngote. Azo sala ba marche pour na ko chaba tout mal à l'aise. Pour que babundisi bitumba na ye to babundisi moto na ye ya parti politique Maman-Marie et Maman-Marie akangamaki na ba plainte ebele ya bato pa bande ko finga balobi ko critiquer za mabete critiquer ta projet moninga yoko ko sala te critiquer ta opo ese monani mais ça facile te ko sala projet ba critiquer ngo yo sala ta projet ya kokufa ba critiquer ngo et lelo azozongisa ba revanche alobi ba marcher pour na mboso akende eza théâtre comme en opposition moko argument zate soki atiki Antoine Tshilombo Tshisekedi akena mboso déjà Tshisekedi aza champion asali na no campagne te et champion Tshisekedi ya kobongisa Congo motazo telema te pona kobunda na donc azomona na kobunda contre tous ata basangani ona oyo basala en tout cas Tshisekedi ali kolo makasi na minute to benge libanga Instagram pour azo contrôler partout aza président de la République pour na bureau te et puis aza président oyo chaque vendredi fois solo la na ba ministre pour pia bango conseil o benga conseil de ministre et bimisa rapé ba mayele de sika état de siège utaki pour entendre Tshilombo Tshisekedi azaki na bosenga ya kopesa ya kosangisa ba mayele batu nyonso ya pesi ba sangisi ba bimisa elongo moko pona kotombola Congo elelo yo Congo ekomi sollicité na bato belé ndeko tango abimisi alobi ete alikanisi wana ezaki ya Banque mondiale wana alemba imbu na seki makasi po aline ndeko na biso Matata Ponyo azaki premier ministre azwaki mbongo ebele makasi koleka na moto akokamba service national Jean-Pierre Kabwika général major Jean-Pierre Kabwika en tout cas na pesi olongo nya mingo za ilombe na misolo mukie kasi obimiseli to bateleli biso bana oyo Kabila bungisaki nzela pamba te likanisa machette biso toyeba yite toyaki bato basimbaka machette bakataka bilanga po biso tozalaki na babiloko osalela te biso tosalelaka machette Congo tokokata nzete Congo tokochumula mabele elelo Kabila bimisi chaleur po chaleur asomba ba machette ebele kokotisa na bana na biso mitu po ete bakataka nango bato etikali lokola héritage ole ya koboma bana wana Antoine Tshilombo Tshisekedi alobi ete natombola service national o Kabila Joseph Kabila aboma po muze mutu azaki na likanisi wana tanga kufi yango pe kufi tango ya tomboli et puis Kabila ya akuta train bato ba komata ya soki na 200 soki na 100 francs et puis train ngozo kuta awati ezo banda ville ti Kingasani ya suka na 100 francs to na 200 akuta train ezo uta ville ti ezo leka ezo kende ti na ba Kasangulu natalo muke ba 100 francs soki ti ba 200 et nakokende na ye Kabila boma ba train nyonso wana lelo yo Antoine Tshilombo Tshisekedi abungi makasi pona kolamusa ta train moko oyo utaka Kasangulu pamba te wana ndeza musika makasi
oyo banda uta kitambo kokoma na ata na 1500 2000 mais Kazangulu eza musika makasi pona kosunga baye oyo bautaka Kazangulu koya ville awa lelo tango tokoganga amouteage silaka te ata basali basode mutongo ezosimba te kosimba te po kala tobanda otambola biso nyonso nzela moko te soki tolingi tobanda otambola na baposa na biso ou bien na bambongo na biso ezalaki na bapoche po ezalaki na bamisusu nzela ya Kingasani ezalaki na rail pona train eleka elelo ntango oganga sode mutongo esali eloko te mais foza liboma yo so mona mboka nini na ville nini boaka na nzela moko pona okende aéroport fo keka nzela moko Kabila yaka kuta nzela wana afongola onka mwa muke mais ezalaki na banzela mosusu okoki kofongola ngo to kosala nde nango komona koloba déjà baétudie kala mingi te tobandolakisa bino epai wapi po tomona namoni na commentaire ndeko moko asengi tolakisaka bango mosala entente no Tshisekedi oyo azosala ezaka mpe pasi na ezaka mpe posa na biso kasi mpona kokita mpe na bachantier wana ezaka mwa nkokoso soki mpe boza na accès te il faut accès etant mosusu ya présidence esengaka mpe mwa bamoyen yango tolingaka koloba babiloko oyo ezosalama mpo lobilobi yo nde kokita oki otalobi ete nayokaki eloko moko nabeta tour okomona ngo neti elenge ezali kala mingi te ezobima na courant baye bazalaka da na courant bamoni déjà basi bacumuli baye bazalaka kote ya cité verte ya makala kutu koloba te baosenga faci 3e mandat po bango po bamona presse il faut bazwa 3 taxis bien 2 motos et refuta pe combien pour koma na presse wana lelo bapesi bango mwa vie ya bien po esika nzela ezaka te bazaka na mwa bamentalité moko bon nayebi te na ndenge mabe te balimbisanga baoyo babima kuna ezaka différent to ezaka bokese na baye bazaka mpenza pembeni ya presse pamba te okozala na facilité kotambola mpenza bisika mwa ebele okozala na facilité ya kofréquenter bato ebele po ete oyekola mpe mentalité mpe ya mwa bien mais soki oza mpana na se makasi neti kuna courant ezalaki te nzela eza te mai eza te donc ozomonake bato baovivre na Kisasa mais na forme mboka donc abetela mutu ne aza na intérieur nazalaka na Kisasa mais mokolo mutu akoya na Kisasa oyo azalaka azokamwa bata na nzela te courant ezalaka te mai ezalaka te nyonso wana ekosala maka na 5 te ezosenga kotia bakable esika mpona makambo ya courant esa maka na 50 te et puis makambo ya badepute wana eza faux débat mpo opposition eza na argument te eza na makasi te nga na banda ozela opposition mo ya makasi ya otelema kosala déclaration mo sur communauté internationale kosala déclaration mo sur MONUSCO et mpona koyebisa bango bameka kolonga mabele me kotala population ye bongo ndazwi charge wana bravo na population comprendre que Tshisekedi wa Mulumba lobaki UDPS na pouvoir bien sûr opposition ekokufa lelo tozomona ata leader moko azokoka kosangisa bato te mpona cause ya mutu nyonso opposition lelo ezo vivre kaka na baposa na bango moko lelo to se retrouver liboso mutu moko azangi argument komi osala marche po mboso akende ezosala soni na posa koseka mboso akende donc soki olongo déjà Kongo Tshisekedi na monoko na bino ozongisi mboso c'est que Tshisekedi asi agagné et mboso biso tookipe na biso ete pamba te oyo aza na bosenga mboso azala te ase mobiliser to amilengela mpona maponomi toboyi lobilobi ekoma o machine à voter te soki élection etikali 3 jours après que yo bokende kovoter mais finalement confusion na toasu na ntan wana te tosi tomati entente no Tshisekedi alexi biso toza bagrand il faut tobulaka to raisonnaka biloko moko ya minene mpo toya bato minene tomiyebaki te elelo kozongisa bamayele na biso kolongola ngo na nzela ya bowumbu nde kosala Congo bokasi et puis elenge oyo azolanda nga aoza su manipule te mpona marche moko ya critique moko kaka mpona opposition sala marche mpona social lelo tozobeta lisolo bato bazosala confusion mpo biloko ezomata chaque jour l'état congolais azwi nanu maîtrise économique te mpo ti sikoyo économie eza na maboko ya bapaya wana nde nalobaka ministre économie mpe bandakei nanu baremplace ye te tozosenga na Antoine Tshilombo Tshisekedi na gouvernement oyo ezoya en tout cas zwa ministre économie moko ya makasi mpo makambo ezoya mpona makambo ya ledi ya pamba te ledi ekosunga biso makasi soki ekoti na kati ya ledi ekosunga makasi ledi ezwa place ya l'état nyonso et puis eboma oyo ya l'état ezalaka nanu e mingi bandeko balelaka makambo ekoma makasi mingi na douane
lelo oyo bandeko bazopikisa biso bazoya na bandeko mosusu bazalaka na poto bazoya na bacafetière bazoya na basani bazoya na bakiti na nyonso tolingi toloba boye tokomi na campagne moto nyonso amilengela toboyi milelo soki ozala makasi te okomi o tobebisa match yango ebeba nango tolobake batrike yango ere yango yo kota terrain luka ya yo bato bakovote yo Attends, tu l'as montré que dans un bon ça comment pour éviter que bato basaka na bisinga songolo pakala nde bakovote et puis ça na bato bazo senga troisième mandat na ndimite ka kondima ngo yemo pa koboya et esengo makasi lelo yo opposition ezangi argument donc ebimi c'est entendre tu l'as montré que des champions ceux qui lelo fayu les autres tuer sur mboso c'est que pas de secret de ça longier a rebisa ini no loba ki ba fonctionnaire au sala a remarqué que ba un ibazate a remarqué que les policiers côté bazol bake biso to zwa kate pour ezaki kala ezaki bazaki na raison quand on est koloba ni bandelier kabila pesa biso a commissaire ezaleli na la police na biso donc mutaleki na formation te major motambola na pire petit na ye ane pire petit ne ma ambila te mais ozoae asimisare moi sa coche ti Alexandre babetaka munduki ti akomola ta teni aola ta teni na ide babenga ke kundi mais ayebi ti na bato balatela rango te ayebi ti na munduki te bango munduki ezaka so mutasaka no betaye e yango yo e komi biso mwa ngambu mwa nkokoso kasi na bandi na 5 ans nde kosila te mwa ndambo oyo ezaki ya mabe makasi tosi tolongi lelo soki biso moko tokomi na contrôle à Kivu eloko osanga bien yango wala tokomi na contrôle à Kivu Rwanda et perdre en vitesse nango à 50%. Il est là quand même moi pas ce qu'on limite que ba militaire bazo sala bango soki ndenge bona kanisa ki ba réclamation ozala wana po ne bandeleza ka ba soda boy na boy on a évité or mais atambola na ba kanta pa ba se ba soda oyebisa bango moi ça soda ndo mona kala ba ça la provision zaka ba politicien na ba ministre et lelo e mobala ko bosomba chaque fin du mois somba sac ya fufu biso sac ya masangu ezo sale moi bien pour kala ka na batambongo biso bango nyoso to na ba o ya ba soda na ba civil ezaka ndenge moko moi ça soda a okende pe na onza sombe kolo moko lobi azongi so ekolo moko et lelo yo bakomo mona kolia neti masango ezele kote po eza pa liboso na ngwana Blemba Imbu so ezaki projet ya Banque mondiale si Kabila si inaugurant au Kalapo Kabila linga blora boy mais engaza la pe moi pasi Banque mondiale abimisa mbongo na ko pesa na gouvernement Kabila ezaki ya ba irresponsable soki matata poni azo mbongo ya biso moko ba Congolais zo lia penza tongi yango université ya yemoko privé et azuna ba tracteur ba PC salissé na musala ateki na ba moteur nyonso ateki na ba pneu est-ce que Banque mondiale ateza zoba ezumongo pesi na gouvernement et puis tozaki na ba mbargo ebele pourquoi pour tozaki na donc tozaki susu na l'état te lelo yo suite ya ba gens à l'état bazomi yeba te za po Kabila si abibisa mboka et c'est que ndaki mabe mutu nyonso sa mesana na mabe asa l'état banda ofanda susu na kati ya bureau te yazo c'est la mutu ale ka tuno sa ni carte d'électeur osani pièce signé donc yemo ko asa dans la bureau ya l'état na poche c'est quoi le gouvernement bongo Banque mondiale atambongo ngo suenda ko pesa bino ngo et puis soit qui ya Banque mondiale et yeka na era fatindeni boyebisa biso elenge sa pesa ya Banque mondiale boyebisa biso suki kwitse za ya Banque mondiale boyebisa biso susu aéroport o ya Londres za so ya Banque mondiale ndeko to sala komba moko to sala ba discussion moko eza ba responsable et puis mitozo sala et to tika bozoba ki bojolo lo iseleki tozo pa Congo kwa bébé na biso na banjete to komi na suka ya manaka na biso kasi yambo nakata na kosenga matondo mingi na bae oyo na sala ekutumbela te kasi na komaki moi mankoma moko na WhatsApp na nzela WhatsApp nanga et pona tina nazana moi fondation nanga na sungaka quelques orphelines orphelins mukepe ba veuve et pona ko sala ete ata ko zala na e soki ndenge nini te kasi moi bic moi cahier moi sac et ko sala bien biso penda to zaka penda
sur basé na bambongo te kasi sac nyonso za nango kaye nyonso za nango bien que na lobi na retard po nazaki dana ba partenaire na nga mibale en tout cas fona remercier bango po bayoki mokolela Trésor Kadibana TGV assis à PCAE à partenaire ya fondation AKM et na Géry Zola grande dame Rebecca Mwamba yo pe toto zela pour na biko ya mama sociale na boya ko yebisa bino kasi ta mususu atamba la simara so mono sepeli pour notre kete sa mène onde asuka tozo kende ko tikila ba orphelin na ba orpheline ba sac to tikila bango ba kaye bango pe batanga facha petit bango opportunité ya gratuité o ezaki na kata constitution Kabila boya ko respecter pour avenir ba congolais banda otala ete le quoi avenir ya bana ba congolais otala ba congolais ba oboko toto senga nazo ko encourager ba mama o bazan likanisa ko sala fondation le kwanga bien que dans la salle sortie officielle tende ko tika nga pete na fanda boye na sunga te pona makambo etali big na sunga te pona makambo etali kae na ba partenaire nanga en tout cas na tondi bino matondo mingi raja kula pe na yebisa ki ona nte pour ezaki moi surprise moko boye na bino nyonso o bozana bosenga ya kusunga ba orphelin ba orpheline tozo détailler le côté to rokenda orphelina wala to relaxa bino ndenge ni ba fandaka orphelin ezaka bazozo bato moko te soki to bosanité maman Pépé de Paris on a partenaire numéro 1 ya idem to yesu se prendre yo pour na mambita li orpheline to bi ke bano bazaka li pamboli ba fungula ka banzela bato e baza bano bazanga batata bano bazanga ba mama na ba veuve wana en tout cas ba fungula ka penza banzela to makambo ba tebele ya bosanité DG ba mwenge Stéphane yo pa na kata liste pona ki otika biloko oyo nazozela yo pe o signer puis moi mon colotte na yo tomba pe moi ba sac so kozomba ba catch ka yo po ezana bato basombi ba sac ebele na somi de ba catch te ba kayeta penga mingi te wa moni ki roya dana ba kaye na moni isama pe déjà zali na kata liste na côté ces gens si on peut faut côté na ko na kata liste il faut na éviter surtout ça l'équipe mobimba edan to kende na orphelina wana to za kana likanisia ko simbana entre biso na biso mboka ekendaka na bolingo entre biso na biso et lelo yo bana oyo bakufela ba pareil puis mingi surtout bana ba soda na bunagana to lelai ba to bele garçon kotaki na kati ya Rwanda wana type ba fana eza na soda moko pe na yebi mwana na ye na oluka ye pona pesa ye pe sac ye pe ba photo ne tambolaki baza ba parmi ba héros na biso bunagana ekete pour ba congolais ba soda na biso moko ba telemaki na ba congolais bele ba telemaki nyango wana nyonso to ko lexa pamba te Dudu Matundu yo poza na kati ya liste bo contribuer tozo senga pona to sunga ba orpheline wana na ba orphelin wana bazwa moi sac pour ce comme ya tour ba mama veuve pe wana na sirozana on a décembre mois loso ba kolia na bango mais sac ko sunga bango ane mobimba tiseke dia sa futi minerval tant mususu afuti minerval mais pour tenir na kela se faut la talwa ba ninga nyonso faut bomba pe ba kai so ki mvula ye ya kesh to éviter ba kola tata la gomme mais oye comme on a oye za mutu yo eza sac na ba kaye le reste ba kotanga ta na ba uniforme kala po to organiser yango to banda penza ko assister bango vraiment à 80 ou à 70% to la data izaleli la première dame maman Denise Niake Rosa rapeme mingi ya ba orphelin na ba orpheline en tout cas na tondi bino matondo mingi na bino ba bozwa ki libako malamu Wims ozaki sima ya caméra ya edam télévision et na pesi matondo mingi na chargé logistique Isama et asala kato a remonter prise de vie asuka et kozala bongo Jansi Kibala Stéphane Balwang n'est pas yoa pozali bon séjour na yo pour ete tokuta na penza mbala sima affaire patrouille financière avec UGF, affaire contrôle classique avec le ministre d'État en charge des portefeuilles de l'État. Chers compatriotes, ici, tout le bela mibeko, tout la kisa nani, azana katia ko bebisa, nani azana katia ko bongisa. Et nini singili tout ça la poète d'entreprise nabiso et kendeli bosso. Aujourd'hui, ministre d'État en charge à portefeuille, princesse Adèle Kainda Maïna, azali vilipendé, bazo fingaye muibi, bazo fingaye moi si oya maboko milayi o aye ko sala musala malongate. Mais vérité yangoyo. Et singili boyebake, princesse Adèle Kainda Maïna, azali ministre moko intègre, responsable,
compétente ayebi musala na ye pe azali kosunga mokonzi ya mboka na mboka ekende liboso. IGF d'abord, ordonnance numéro 20/137, il y a 24 septembre 2020, modifiant et complétant l'ordonnance numéro 87/323 du 15 septembre 1987, portant création de l'inspection générale des finances, IGF en sigle. Nali Kotanga, makambo oyo comprendre. L'inspection générale des finances dispose d'une compétence générale et supérieure en matière d'audit et de contrôle de finances et de biens publics. À ce titre, il accomplit toute enquête ou mission d'audit, d'inspection, de vérification, de contre-vérification et de surveillance de toutes les opérations financières, tant en recettes qu'en dépenses, du pouvoir central, des provinces et entités territoriales décentralisées, ainsi que des organismes ou entreprises de toute nature bénéficiant d'un concours financier sous forme de participation en capital, de subventions, de prêts d'avance ou de garanties de la part du pouvoir public. L'inspection générale des finances encadre les services et missions d'audit interne des ministères et services engageant au budget du pouvoir central, des provinces ainsi que des entités territoriales décentralisées. À ce titre, elle centralise les plans et rapports d'audit et veille à l'uniformisation des méthodes de travail. Les interventions de l'inspection générale des finances tiennent toute enquête, contrôle, audit, vérification ou contre-vérification en état, à l'exception des missions du Parlement et de la Cour des comptes. Dans l'exécution de leurs missions, les inspecteurs de finances ne peuvent s'immiscer dans la direction ou la gestion des services contrôlés. À notre grande surprise, l'IGF aujourd'hui a une entreprise. Document nyonso avant ebima, IGF a contrôlé, c'est tout à fait normal. IGF a comme contrôler les documents où ils allaient importants, na où ils allaient importantés. IGF ne peut pas se mixer dans la gestion de l'entreprise. Mais dans l'entreprise aujourd'hui, c'est l'IGF qui a le dernier mot. Oui, c'est l'IGF qui a le dernier mot. Or, tu vas comprendre pourquoi. Et les entreprises aujourd'hui, et comme il n'a pas si, moko. Nazoko bakaka, na kotanga, ba document, on a dit document à liboso, ozope sa IGF, ningisanaye. Maintenant, je vais lire la loi, une loi très importante. D'ici novembre 2013, décret numéro 13/050 portant règlement général sur la comptabilité publique. 15 décembre 2013. Je vais lire l'article 140. Le contrôle administratif exercé par l'inspection générale des finances porte sur les actes de gestion accomplis par les ordonnateurs et les comptables publics. Il peut être sur pièce ou sur place, a priori, concomitant ou a posteriori. L'article 140 dit « Les contrôles administratifs exercés par l'inspection générale des finances portent sur les actes de gestion accomplis par les ordonnateurs et les comptables publics. » IGF a contrôler. Très important. Il y a des actes où ils ont déjà accompli. Et non des actes où il faut accomplir. Où ils ont déjà accompli. Où ils ont contrôler. Mais il peut être sur pièce ou sur place. C'est-à-dire que la bango document, to bakoki koya. C'est que koya sur place wana
Ndesque photo et bakoya pour combien de temps? Pe bakozala wana kaka libela na libela to ekozala ndenge nini. Très important. Chers compatriotes, wana to outil kotanga ba compétence na ba attribution oyo et ça l'UGF. Pourquoi UGF tient à tout prix ko vanda kaka na ba entreprise? UGF balingi ba vanda kaka na ba entreprise pour bazo sala ba contrôle à peu près na 3 niveaux. Ma matali ba salaire ya ba agent, ma matali paiement ya chaque entreprise en termes ya impôt fiscalité na DGRAD to na DGI. Ndenge ba entreprise ali ko futa ba kota les sous makambo sous ba contrôle avant misolo ebima et consort. Mais UGF tout ce qu'elle fait na kati ya ba entreprise na biso lelo ezali nini? UGF a commis ko vendre la mingi kaka na matali paiement ya impôt. C'est-à-dire entreprise à produire a fouti impôt na ye. Et tango entreprise a ko produire pe a fouti impôt na ye. Ezola kisa ke UGF esengeli azwa 5% na musala wana. Et c'est en termes de millions. Oyo IGF azana kati ya kozwa. Et misolo wana tango ezozwama et ke na IGF aujourd'hui a comme on dirait banque moko ya kosakana yango te. Misolo wana ke na IGF akozwa na ye akosala oyo so alingi aza libre. Na lebi akosala oyo so alingi aza libre. Ba okabola ndenge ba prime baza libre, ba okabola ndenge balingi. Raison pour laquelle aujourd'hui Moto azo travaille dans l'inspection générale des finances, il a beaucoup d'argent. Et cet argent, il a bon pas à l'État. Un autre point, l'IGF ne regarde pas les investissements à l'entreprise. IGF faisant un niveau à côté de l'entreprise à foutre pas qu'on aille ok. Entreprise à foutre l'argent ok, c'est tout. IGF ne regarde pas rentabilité entreprise pour l'investissement entreprise. Et ce qui est un danger pour l'entreprise. Raison pour laquelle le ministre a portefeuille à lobby bruit. Il a pouvoir de contrôler l'entreprise. Ministre à portefeuille. Chers compatriotes, ministre à portefeuille a pouvoir de contrôler l'entreprise. Mais yoka. Ordonnance, projet ordonnance numéro 21 du 21 2021 fixant les attributions des ministres et ministres à portefeuille à peine à attribution naie. Boyoka ba attribution ya ministre à portefeuille. Ezalaka ebelete. Ministère du portefeuille ba attribution naie zaboy. Création et transformation des entreprises publiques. Création et transformation des entreprises publiques. Administration, gestion et rentabilisation du portefeuille de l'État. Rentabilisation du portefeuille de l'État. Acquisition et gestion de participation de l'État dans les entreprises d'économie mixte. Gestion de mandataires publics dans les entreprises du portefeuille de l'État. Entreprises publiques transformées en sociétés commerciales et sociétés d'économie mixte. Contrôle. Boyo Kasikoyo. Contrôle. À travers les audits externes de la gestion des entreprises du portefeuille de l'État, en collaboration avec le ministère ayant le finance dans ses attributions. Est-ce que vous comprenez? L'IGF qui est dans les entreprises a ça la contrôle. Contrôle à l'IGF dans les entreprises et ce qui kaka na trésorerie, na mbongo. Mbongo wana oyo ekoti bato bafutami eloko liboso bofuta impôt eloko mibale et avant ce que bofuta pe bato oyo bazo za partenariat na bino IGF faut atala ayeba ke est-ce que bato wana pe bazo futa ba impôt to bafuta te wana ezo pesa pe lourdeur na musala et contrôle ya ke misolo wana ezo bimandenge nini ezo kota ndenge ezo bimandenge nini l'IGF na niveau wana azotala likambo etali rentabilité entreprise te azotala likambo etali efficacité entreprise te po ya azokana niveau ya trésorerie mais l'audit externe puisque en termes ya audit ministère salaka eloko to bengi audit externe l'entreprise elle-même a salaka audit interne
l'audit externe, il y a ministre, il y a portefeuille. Loko la ye azali na charge, il y a entreprise na maboko na ye. Oyo esengeli ezala ba canard boitete. Oyo esengeli asala musala. Amema ba entreprise wana etombo mapoye banda ko produire misolo ebele. Oyo l'État zana bosenga na yango. Puisque vous devez retenir que le portefeuille ils allaient ensemble les entreprises où l'État a créé pour asala paix misolo. Alors l'audit externe où il y a ministère et zo vanda kaka na makambo etali trésorerie. L'audit externe ya ministère et vanda kana makambo ebele niveau ya baja personnel et zo vanda na administration entreprise et contrôle la finance et entreprise et contrôle la objectif et entreprise et contrôle la vision na ba capacité managériale et ba to ali ko contrôler entreprise ce qui ba ali ko zala à la hauteur de à ce moment-là à ko sanctionner bango na lolengi ya ko longola bango ce qui bazali à la hauteur ya ko sala musala na bango ba ko ki ko promouvoir bango ba keli bosso. Le ministère du portefeuille avait initié depuis le mois d'avril et le kotobengi audit externe. Et cet audit externe est salemité qui n'ont les lopos nanini. Pour présence, il y a IGF dans l'entreprise et Zali, cause à la supérieure. Ce que IGF a Zali dans l'entreprise, moyen ministère a l'audit externe est zaté. Alors, ministre portefeuille a commis Moukanda et pas le président de la République. Oyo muto signé ordonnance puisque si vous regardez bien l'ordonnance au EPC IGF ma compétence na au EPC ministre ma compétence on dirait les autres n'ont s'opposer mais c'est question kaka ya mettre en place autobégi l'organique pour na ko départager bango malamu et l'organique souvent est où ta kana gouvernement mingi mingi na ba conseil des ministres raison pour laquelle aujourd'hui ministre à portefeuille a commis Moukanda et pas il y a président de la République. Et Moukanda wana et cause la débattu dans le conseil des ministres. Alingeti avandi, ministre à portefeuille avandi, ba pesi bangonyo so makanisi. Pourquoi et ministre à portefeuille azali na kati ya koluka nini concrètement? Ministre à portefeuille azali na kati ya koluka koyiba na ba entreprise te. Azali na kati ya koluka ko placer à la tête ya ba entreprise ba tunaye te. Azana kati ya koluka ko détourner misolo te pour comme soki député national te. Ministre à portefeuille Adel Kainda Maïna a sali 21 ans au niveau de l'Assemblée nationale. Banda Assemblée nationale ya Congo et Banda il y a kaka député national. C'est-à-dire qu'il y a une expérience en même temps na lolenge ya malam. Oh maman oh Assemblée la kamakase alingi ko yiba misolo ya l'état te. Assemblée la kamakasi po azana posa makamonyo so etambola lolengi elongo bani. Alors audit externe oyo ya ministère ya portefeuille et kozala mené par le conseil supérieur ya portefeuille. Bango a l'air tout le temps bako sala audit wana bako zo ba résultat oyo ko permettre bango baye bako évaluer capacité ya entreprise. Et tant bako mona capacité ya entreprise bango a l'air tour bako ki kuluka makambo itali ba marché. Est-ce que entreprise oyo to tika yango kaka boye to lukela yango ba partenaire mususu entreprise oyo capitaux nango to komisa yango et comme entreprise mixte to ezala kaka entreprise oyo l'état za na monopole ya makambo nyonso. Chers compatriotes, voilà makambo oyo ministère ya portefeuille za na kati ya koluka. Et audit oyo ya ministère ya portefeuille za na kati ya kosala finalité na yango ezali entreprise de kolungwa canard boité et commis entreprise performante. Et cette entreprise performante est la capacité à engager batu. Et tant que engager batu belé salaire qui kokuma paye malonga et à ce moment-là net le peuple d'abord. Bref, princesse Adel Kainda Maïna n'est pas là pour na koluka koyiba misolo na kati ya entreprise ni moins mettre ombrage na patrouille financière. Mais dis-moi et là, le caractère permanent à IGF est en train de nuire le service à l'État pour ça la paix moussala. Puisque audit interne et entreprise paye, il faut ça. Audit externe aux autres dans le ministère, il faut payer contrôler et payer IGF à contrôler. Sur ce, on peut toutefois proposer que IGF peut faire 3 mois
dans 3 mois, il faut contrôler. 45 jours, audit externe, il y a ministère et ça la capé, et il peut contrôler. Quelques jours après, audit interne peut et contrôler. Comme l'année, et c'est la trimestre. C'est à peu près 4 trimestres, 3. Tel va contrôler le trimestre, il peut contrôler le trimestre, il va contrôler le trimestre. Alingue, si ne veut pas entendre makamolo lenge wanate. Ye alingi kaka avant na wana atala kaka makamo ya misolo po ye azwa kaka ba pourcentage ya 5%. Oyo bato mususu bazana kati ya kozwa. Mais le reste bango bazo ya pona kozwa pourcentage ya misolo te, mais bazo ya pona kota la capacité. Bref, l'audit externe ya ministère ezo viser makambo etali rentabilité ya entreprise, efficacité entreprise, production entreprise, administration entreprise, entreprise et kendeliboso et ça la makambo o ezali mutuya. To telemeli batonyoso o bazoya pona ko diaboliser makambo ezali malamu te. Que Dieu bénisse la RDC. Messieurs, dames, Tanguy Koki.